Na nkombo ya combat, lokola nete Bishop Elise, c'est voleur, c'est mandia, aza parmi bato oyo basalaki baorganisation na Johannesburg mpo na kokende kosoutenir Moïse Katumbi. Moïse azali collaborateur ya Kabila, alors biso bacombattant tokende kosomba, bapesa biso 300 mpo tolata makolo ya Moïse Katumbi, eza mpasi. Biso na niveau ya diaspora ya Afrique du Sud tokoki jamais kosoutenir Moïse Katumbi. Bonjour, bonjour, bonsoir chers internautes. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez. Merci, merci d'être là nombreux. Hein. Je sais que vous êtes là nombreux en train de nous suivre sur votre chaîne que vous aimez beaucoup, le www.info16.com, que je vous demanderai de vous inscrire. Hein. Je vous demanderai de vous abonner massivement sur notre chaîne, le www.info16. Donc aujourd'hui, nous sommes là, hein, nous sommes là aujourd'hui avec un invité, hein, un invité, un combattant, hein, Dadi Bayimoto. Hein, vous allez le découvrir, vous le découvrir bientôt parce que bah, en réunion, moyen à déranger, bah, mais en attendant, donc Babima, parce qu'il sait que je suis là. Lelo, on a vraiment des soucis, hein, on a des soucis, il y a Motoya qui toluka ye, tomeka mpe kodébattre sur situation oyo eza kose passer na mboka na biso Congo RDC. Mais avant tout, j'aimerais d'abord remercier mes boss, hein, je remercie mes boss, mes deux boss, mon frère Richard Madeka. Bah, grand merci, bah, gros bisous à toi papa et à toi 16 mm, tonton Mwinga. Hein, mon bal à sérieux. Donc, bah, grand merci à toi. Et sans oublier, hein, il y a Guylain Kambi. Il y a Guylain Kambi, Air Force One, au Canada. Vraiment, bah, grand merci. Na bino, na soutien, na bino. Je me vois. Ah, merci vraiment parce que je vois mon cameraman me signale qu'il y a Monsieur Dadi Bayimoto qui est là. Donc, après ça, l'entraîne après ça, l'entraîne vraiment. Aya, parce que on est là vraiment, on est là ensemble dans l'élo. Bonjour, bonjour papa na biso. Vraiment, na on s'est bien présenté déjà na, hein, na population ezotala biso na minute oyo. Merci d'abord premièrement parce que ondimi malgré ba réunion, ba fatigue, mais ondimi quand même que oyamba biso awa lelo. Na lingaki juste o se présenter, na présenter déjà que tu es l'un des combattants en Afrique du Sud, mais soki okoki ko se présenter lisusu yo moko mpe opesa bandeko na biso oyo baolanda biso na minute oyo bambote. Merci beaucoup. Nakomolanga Dadi Bayimoto, parmi bacombattant décideur na kati ya Afrique du Sud. Yango lelo natelemi liboso ya ngwende na yo mpona oloba oyo ozali nango na bosenga, parce que obengi nga mingi. Vraiment, excuse nga parce que ose déranger l'essence na yo, donc olukiluki nga na motuka. Donc lelo vraiment na baye, faut tokutana mpo tosolola masolo ya mboka. Vraiment, santé eza bien na rythme ya Congo nde tozobundela Afrique du Sud awa. Donc oyebi, nayebi ke mingi baza na mposa balanda nga partout, balanda nga, bayoka message nini oyo olingi oloba. Merci. Vraiment merci papa Dadi Bayimoto. Lelo tito ye abo toza vraiment na souci ya koyeba. Naza un peu na ba question ebele, vraiment okosupporte nga lelo, ba question na ngai eza ebele. Nangaki premièrement na banda nano na kotuna mpona bino bacombattant awa na Afrique du Sud, combat na bino, hein, combat na bino vi ya makambo eza kose passer na mboka na biso ekomi na niveau nini? Bon, makambo oyo ezopase na mboka na biso, na vie na biso ya combat na ndenge ya libanda, yango moni ya tout moment toza kosala bastratégie ebele ya baréunion to évoluer en fonction ya makambo ezoleka na mboka na biso, parce que bitumba eza nanu nanu esili te. Alors soki bato baopesa bitumba esili, mpona biso bitumba ebandi sikoyo, parce que tosali déjà des élections, esimbi te. Alors faut tokende na plan B. Na plan B, faut tosala baréunion ebele, tosangisa bastratégie, tosangisa baforce, baénergie, baidée, baesprit, bavuluzi, bachrétien, bapasteur, tosangisa baesprit nyonso mpo toyeba ndenge nini tokoki kosala mpo tokende na piste ya suka. Alors piste ya suka eza facile te. Piste ya suka ezosenga faut kodépenser énergie. Yango moi toza na baréunion, bafreedom fight, toza na baréunion ebele mpona koyeba stratégie nini tokoki kokende tosisa makambo eza na mboka na biso. C'est ça. Vraiment, papa Dadi, eh, papa Dadi, nga na olinga na bengo papa Dadi. Vraiment Genesis. Ok, problème te. Eza na j'ai un grand frère qui vit à Canada, alandaki ba image. Ba image etamboli na net, ba image etamboli partout na arrivée ya Moïse Katumbi awa en Afrique du Sud. Tomoni bamonaki parce que nga pe naza parmi bato bamonaki. Mon frère Ginain Kambi m'a appelé pour me dire que mignonne, namoni ba combattant baza ko se bousculer na porte po bakota, bazowelela ba polo, il paraît-il ba polo wana ezalaki 300 rand. Ba combattant bazowelela sikoyo bino ba combattant baninga na bino ba combattant ba diaspora oyo baza na ba France, ba Londres, bango baza contre ba Moïse Katumbi, mais bino bo accepter Moïse Katumbi awa na Afrique du Sud. Eza ndenge nini? Bon, vraiment merci na question na esali nga vraiment passe mingi parce que biso ba combattant, on vit bien biso ba combattant, to acceptaki kozala na conférence ya occupant Moïse Katumbi. Alors omoni eloko moko nakoki koyebisa yo, soki otali na pembeni ya Jésus Christ de Nazareth, batraite bazalaki babamanaka ye soso eleli apesaka toujours na lisese. Soki olandi na histoire ya mboka na biso, Mobutu alobaki apres nga okomona makambo eleka na nsima. Alors lelo basakrifaka Lumumba, ezalaka biso ba Congolais. Alors combat oyo tobandi oyo tozalaka na présent te, tozalaka biso tout ba combattant état d'esprit tosangani ndenge komba ezalaka mpo toyeba nini tokoki kobongisa. Alors tozala na bakulutu oyo baya komba oyo balinga misala te, baya komba business, baluka bayebana basala succès et puis baluka ndenge nini bakoki kose sortir na kombo ya komba. Lokola nete Bishop Elysée, c'est voleur, c'est mendiant, aza parmi bato oyo basalaki baorganisation na Johannesburg mpona kokende kosoutenir Moïse Katumbi. Eza mpasi mingi mama, na niveau ya combat oyo biso tokangami, tokufi, tobundi. Moïse azali collaborateur ya Kabila. Alors biso bacombattant tokende kosomba, bapesa biso 300 mpo tolata makolo ya Moïse Katumbi. Eza mpasi oyo John Image asalaki na Bishop Elysée, basui basoda ya Kaida na Johannesburg, bamemi bango ti yo imagine to soki yo ozosala makambo eza normal mpona population, okoki esala yango na baferme. Moïse abima à 300 kilomètres ya ville ya Johannesburg mpona kokende kosala ba conférence na ye. Et ce qui est étonnant, papa, na kati, c'était 300 rand, eza même pas pris à Pampers, c'est moi. Mais oui, ndenge nini soki yo mosala makambo ya Congo, faut corrompre bato. C'est que ozali na eloko ya mabe na motu na yo, yango fona na corrompre yo. Po ekosala ndenge mission, nga na corrompre yo te, yo corrompre nga te. Osaka po justement na intérêt ya mboka. Parce que na makanisi nini moto azosala na bino conférence, il faut apesa po bocomprendre que ezali batie ya PPLD. Emangi lokola Elysée a organisé mwa bapeti moko wana ba bakombata te, a organisé mwa bapeti wana bakei kuna na kuna sika meeting ezalaki, basali oyo esengaki basala. Et après na bakolo toluki bango to bamonaka te. Ça veut dire biso na niveau ya diaspora ya Afrique d'ici tokoki jamais kosoutenir Moïse Katumbi, parce que lelo outi komona na Moïse ati kokita na Rwanda, omoni na Rwanda nde bayambi Moïse Katumbi. Lelo Congo aza na problème na Rwanda, mondele azwi Rwanda tie liboso mpona kotorturer peuple congolais. Alors ndenge nini biso tokoki kolinga mutu oyo na Rwanda bazoyamba ye, balobi azala président ya Congo, alors biso diaspora tokende kosoutenir mutu wana? Mama, il faut toyeba nini tozosala. Bato ebele bajeu moko ezalaki na Congo, bajeu de dame, moto alingi mosala te, avandaka na ko abetaka bajeu da, alekisaka air, atalaka ke na palais balambaki fufu. Eza kaka bagenre ya bakombata bilise baza ebele, baza na babelgique, balingi mosala te, balingi kaka bayebanaka, aleki na caméra afingi babétise, bayebi ye, aleki parti Moïse Katumbi, bapesi ye mbongo. Non, bakombata ya mwa biso bakombata ya Afrique du Sud, jamais tozala na conférence ya Moïse Katumbi mpona kosoutenir ye, jamais mpe tokoki kosoutenir Moïse Katumbi na niveau ya résistance ya libanda. Baventure oyo ya Moïse Katumbi asala yango na ekiri ya ekiri na ye oyo bazalaka na Belgique, bakomande so bakombo wana beso. Comprendre? Bango nde basalaka baaventure na bango. Alors na niveau ya Afrique du Sud, jamais tokoki koaccepte Moïse Katumbi occupant rwandais na mboka na biso, na niveau na biso. Vraiment, vraiment merci. Na ezosala pasi, ezosala vraiment pasi kotala ke bato tozo bato bazobima na nkombo ya eloko mosusu, mais bazosala likambo oyo esengeli te mpona kosala. Ndeko David, nalingi vraiment nayeba, est-ce que étant que combattant, bino ba combattant boza kos'attendre mpenza na élection oyo babaki na biso ke kozala le 23 awa? Étant que bacombattant, ce que boza sûr et certain que élection wana ekosalama? Merci mama journaliste. Nga naza combattant résistant, parce que bato babengi bacombattant bakomi baza limité kaka na koma bacombattant. Nga naza résistant, ça veut dire biso oza bato tozosala résistance mpona kolongola occupation mboka na biso. Ça veut dire ngai na niveau ya biso ya freedom fighter, bacombattant ya diaspora libanda, jamais tokoki koaccepte élection esalama na Congo. Basalaka élection na occupation te. Ntango mpe ezali occupé, jamais tokoki kokende élection. Élection bino bozosenga bakende na Kabila, ça veut dire charge ya basécurité ya mboka ya Congo eza na Ruberwa, tous les postes stratégie eza na barwandais. Siko élection nini oyo bino bazosenga bakende na Kabila? Tosali élection ya 2006, 2007, Kabila aleka te, bapesa ye pouvoir. 2012, 2011, Kabila aleka te, bapesa ye pouvoir. Alors pourquoi biso peuple congolais tokoki kozala kaka na makanisi ya élection na mitu na biso? Eloko nini biso tozowelela élection? Tokomi komona ngo ndie ekomi eloko ya sika na mitu na biso, na maloba na biso kaka élection ekomi lokola neti nzembo moko ebimi sika: élection, élection, élection. Non, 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 biso oza kosa élection. Est ce que Kabila, mandat oyo bapesaka ye na CENCO na bato ya rassemblement esila te? Est ce que congolais apesaki ye mandat wana? Moto azolinga organise élection wana, boyebisanga mandat nini azodirige Congo? Ana mandat te. Yebisa ngai, peuple oyo azomarche, azokufa kufa mikolo, peuple wana, ase peuple wana si ntango bazobima bamarche, bazobake tozomarche mpona élection? Mama journaliste. Mais bato bazomarche wana eza mpe kaka na même cause ke bino bacombattant awa oyo boza na diaspora boza kobundela. Bango mpe balingi te. Donc nakoloba nini? Population ana marre ya situation oyo eza kose passer na mboka. C'est ça le problème na biso, ke population bazobima landa maloba na bango, bazoloba ke tolingi Kabila abima na mboka na biso. Bazobima na kuna élection te. Toujours baaventure oyo ezosalama na boposa congolais nde bazwa na masolo élection, nde bazwa na masolo élection, parce que yebike Kabila akokende na ye te. Ntango bango bakobeta masolo élection, bazali bambongo na bango bakenga kati, baglisse population oyo bakoka na kati. Yo tomonake bango moko balobi na kati ya bato ya majorité ya occupation, balobi ke ndenge eza wana, bamachine wana oyo nanga azoloba ke machine wana ezali déjà, batrike yango déjà na kati. Mais ozomona, mais opposition to ndenge kaka bokende élection, bokende élection oyo banani? Mama, na occupation bakendaka na élection? Mais sikoyo papa, na ndenge tozomona ke régime ya Kabila oyo aza, oyo eza na place, tozosentir vraiment te ke aza na aza neti na posa ya kotika pouvoir oyo aza nango. Awa tomonaki Zuma, président Zuma ye moko ase décidaki, atiki biloko nyonso tu na se e président mosusu azwi relève. Mais na président na biso Kabila, na kotala makambo nyonso ezosalama, tozofeel même pas ke, tozosentir même pas ke mutu aza na besoin ya kotika pouvoir. Sikoyo étant ke bino bacombattant, olobi ke bato bazomarche kuna na mboka, bazokufa, bazomarche te ke oyo élection, élection, bazoloba Kabila dégage, mais Kabila ne veut pas dégager. Sikoyo stratégie nini au peuple congolais ekoki, tokoki kozwa mpona neti ke Kabila atika pouvoir? Fona na pano na question liboso mpe nakende yango ya mibale boye. Question liboso, baninga, olobi ke Kabila, ndenge omoni bango baza na makanisi ya kotika pouvoir te, c'est ça, non? Yes. Mama, soki olandi mwana mwasi wana oyo wana, ndeko ya Kabila wana oyo atata kitoko te, oyo aleki ata bino bandeko na biso basi ya kitoko te, aloba bie bakotaki na minduki, bakobima na minduki. Est ce que biso bacongolais tolingaka Kabila aloba nini? Kabila si aloba na bandeko na ye. Kabila alobi ke Ndenge ezanga na minute oyo, papa na ye babetaka ye masasi na mutu, ye mpe kotika pouvoir, il faut babete masasi na mutu. Sikoyo Kabila aloba soni. Ntango Kabila alobaki abatika pouvoir, babete masasi na mutu, alobaki ekende atika pouvoir na élection. Bien, alobaki ke ngai nde naza boye, nakotika nanga pouvoir ya Macron. Non, non, alobaki bien ke papa na ye babetaki ye masasi na mutu, ye mpe ndenge aza wana po atika pouvoir, abeti masasi. Ça veut dire quoi? Tooublier nyonso oyo wana ezoleka na mboka na biso wana, tobosana na biso yango, baélection nyonso tobosana. Alors la seule solution eza peuple congolais, il faut azwa charge na ye na oyo ye azokanisa asala. Sikoyo charge wana nde yango nga nazotuna yo, en tant que combattant, ndenge boza kose réunir na baréunion na bino, mokoki neti quoi? Po peuple congolais nde toza, ezosenga biso exemple lavement, donc ezosenga mwa lavement esprit. Po bino en tant que bacombattant, bokolisi déjà baidéologie na baréunion na bino, nini oyo, donc résolution nini oyo bino bozozwa po ke peuple congolais etelema vraiment, ke tomoni ke non, peuple congolais atelemi e Kabila atiki mpe pouvoir, topasse na makambo mosusu? Merci beaucoup. Oyebi, à l'époque Tshisekedi azalaki en vie, ezalaki na arme moko oyo ekimisaki Kabila, ezalaki soulèvement populaire oyo omonaki le 12 des ambassadeurs bazalaki toujours na Kinshasa mpona konégocie na Etienne Tshisekedi mpo abimisa population te mpona soulèvement populaire. Tomonaki yango. Ça veut dire quoi? Omoni makambo ya mboka na biso, malgré tout baTshisekedi basali baaventure na oyo basali na bamindele, mais nazalaka na souvenir ntango ba peuple congolais prenez nous en charge, alobaki Félix te, tel te, alobaki peuple congolais prenez nous en charge. Ezali arme makasi. Ça veut dire ndenge toza boye, oyebi histoire Afrique du Sud, lelo soki omoni bagrève tosalama na Afrique du Sud likolo, parce que babunda mpona kolibérer mboka. Alors biso mpo tolibérer nyonso, ezosenga mama fight oyo biso toza na kati ya freedom fight, tozosengaka il faut kobunda. Kobunda wana, lelo mundele asali stratégie na ye, azwi Rwanda tie liboso. Rwanda maltraite biso mpona baintérêt na bango. Tozomona baBush, tous les présidents américains baokitaka na Rwanda mpona kosalaka babusiness important oyo biso tu tomona na bino. Alors la seule solution, arme na biso ya makasi mpona kolibérer mboka na biso na minute oyo nalobaka yango, oyebi soki lelo catholique atelemaki abimisa bato, oyebi mponi tosala bavideo, topesaki catholique ultimatum, toyesaki bango: catholique, bino nde bozalaki seniko ya suka, bovandisaki Kabila na mandat oyo. Soki bozwi solution te, totumba baéglise catholique. Wana bacombattant. Ouais, topesaki ultimatum yango. Omonaki na Goma, na baest kuna, bandeki kotumba baéglise catholique. So olandaki, catholique aseni abimbisi motema nde polele: non, tolingi changement esalama. Alors biso nde tozali awa, tomata tokita, il faut na mboka na biso tobanda touche mindele. Nalobaka eloko wana, mama, il faut tos'adresser na mindele. Lelo mondele aza na Congo, bahotel invest, bagrand hôtel, babusiness, bahotel, barestaurant ya luxe oyo mondele azovivre na mboka na biso. Bato nyonso oyo bazali étranger na Congo, il faut peuple congolais azwa bango ya charge. Oh, mais wana okomi ozocombattre lisusu mpona mboka te, wana okomi destruction. Oyebi mpo nini naoloba? Soki oke na histoire ya Afrique du Sud, mpo baluka liberté bazwa oyo, bakomprenaki ke mundele atiaki bango na confusion, azwaki baZimbabwe, akotisi bango, akotisi baétranger ebele mpona koboma bango. Mundele asalaki Sud Afrique, asalaki nini? Omonaki baMandela, bato ebele bakendaka bakuwa batya babon, bakomaki koattaquer mundele, bakomaki koboma batraître ya bango mo basud africain. Solution nini ezwaki mundele? Abi totya na se, tonégocie. Alors lelo mpo biso na Congo, mpona solution na oyo nga nazomona na ndenge nga biso tomoni baidées, tokomi nango na suka. Il faut na minute oyo opposition nyonso baa na Congo, il faut population boma bango. Mindele nyonso baa na Congo, il faut population ase charge na bango. Mama, lelo kaka soki ambassade mibale te ya Canada te États-Unis ekwei na Congo, oyebi solution nini ebima? Comprends, maman? Il faut koboma. Mais papa, koboma wana, MONUSCO eza wana na Congo mpona koprotéger peuple. Sikoyo yo ozotinda peuple ekende su koboma, ozomona teke wana ekomi neti toza tosala contradictoire. Mama, nayebi biso eloko. Soki ozwi histoire, otali video ya documentaire ya Kasai, ya ntango nyonso, okolela, okolela. Je dis bien okolela. Soda ya MONUSCO basangani na gouvernement mpona kokende kosa population congolais mpo akomi na bunduki ya mystique, ya libanga, ya flèche, ya bokoko. Population aza na munduki te, azwi kaka likonga. MONUSCO asangana na gouvernement, bakenda na Kasai bien armé. MONUSCO atelemi, amoni ndenge basoda gouvernement baobeta masasi. Mwana ya 2 ans aza innocent, asali nini? Bazobomela miso ya unité ya MONUSCO. Sikoyo oyebisa ngai solution nini tokoki kozwa? À l'époque ya Kabila le père, azalaki totaka MONUSCO, solution nini tozwaki? Alors tant tozo bato attaqué parce que batiela biso MONUSCO, azali backup ya Kabila. MONUSCO aza mpona koprotéger l'intérêt na bango na Kabila. Lelo MONUSCO banakomi bacreuser na colonie ya diamant. Ozoli mama, soki nazo bakoboma, nazo bakoboma ke biso tozokufa. Combien de fosses communes na Congo, na baprovince nyonso ya Congo? Mindele azoloba nini? Zoba oyo ya président Amérique oyo bakizengi oyo quartier wana, ntango na bamari babe soki mama, bato balobaki nini? Akota kosima bakongo, mais kaka ntina envoye na envoye, alobi nini? Wana nani? Président asuki ebele wana, Amérique wana, bakombo wana nani? Donald Trump. Oui, wa basuki ebele wana, oyo atamboka na bamayo dabe wana, ozo comprendre? Donald Trump akoti, atina envoye na kongo, envoye aloba nini? Élection demi, mais alobi te ke bafosses communes na Congo, na Kasai. Mama, soki toloba koboma parti, biso tozokufa. Mama, ndenge tozali ya toperdre génération ya génération na mboka. Bakanga kulu perso arma tumulu, bakenda kokoma ye, bapesi ye pa bambwa, balie ye, bazwi tiebe, bapesi ye pa bambwa. Sikoyo mutu déjà oyo azima nduki, azoboma population na Congo, un vrai type lokola Zoe, azwi munduki, akangi bamama bazomarcher, atire, atire, azwi bango, bakufi, azobuka makolo na minduki. Mama, so mindele wana baoloba nini? Siko biso tokocomprendre ke minduki nyonso Kabila tosomba, obi Kabila tokota combien d'armement? Azwi minduki wana. Yebisanga mama journaliste, ndenge olobi na mwana ale basala minduki. Nga naza na te mpona bato mpesi baréponse, nga nde Parce yo solola. Bato oyo basalaka minduki eza mindele, ocomprendre? Bato oyo balongolaka baprésident nde bango bazwa monopole na monde, na mokili, eza mindele. Sikoyo bafosses communes esalemi na Kasai, esalemi na Lubumbashi, esalemi na capitale ya Kinshasa, na Équateur, par-ci par-là, na Beni kutu koloba te, na Est ya Congo koloba te. Bazokata bamachete, bazoloba nini? So comprendre, bango bacréer ba ONG na bango ya miyibi. So bakufi, bakufi, bazwi bana wana, bake kuna na bamboka na bango onana na ONG, bakumoli bambongo na mito ya bato. Alors toyei kocomprendre ke po tozonga nsima, tosote malamu, il faut tosala nini? Tokoma tokenda kos'adresser na bato oyo bazoprotéger Kabila. Soki bato wana bakomi na insécurité na Congo, tozwi solution, baluka biso solution. Po ti sikoyo bakanga mpe basala nini? Eloko eyebani te. Ti sikoyo bato bakufa na Congo, bamama bazovioler bango. Lelo nzoto ya congolaise, ya mama congolaise na Congo eza su na valeur te. Eza mindele baza bazomona, ozo comprendre? Bango basala ti makambo batumba ndumba. Alors mama, mpona solution tokomi komona déjà, biso tolobi tokoadresser mindele na Congo, ese solution. Opposition ndenge bazala na population, bazosoma mingi likolo na bango. Ok, papa Dadi Baye Moto, vraiment nazosepela makasi parce que oza, nazomona vraiment tension na yo ndenge ezali. Mais sikoyo naza na question mosusu mpona pose yo. Na ngai natuna, étant que combattant, étant que combattant, ozokanisa nini mpona classe politique, mpona classe politique ya opposition oyo ese présente na ekose présente na nini, na candidature présidentielle? Merci beaucoup. Eza mpasi. Olandaki cardinal moko alobaki jour basalaki messe ya moto amemela biso babandi na Congo. Papa nano etengama wana. Oyo ayaka na basoda babuta mbula. Papa na ye bakombo na bango na ye basuti. Oyo ayaka baboti ya mbula. Mokolo ezalaki mokolo soki ya mokolo akufaki. Olandaka papa ya cardinal oyo alobaki akimaki ata na poto sikoyo. C'est ça. Makambo eza na mposa yango wana ya koloba. Opposition oyo bazokende ko se présenter devant élection, bazali élection, bazali opposition, baoccupant bango nde bakangi population en otage mpo na kodistraire bango, mpo na ba avantage na bango. Moto oba Félix asomba ndako na Belgique, asalaka mosala nini? Sikoyo bino bacombattant soki boza mpe contre Félix Tshisekedi? Bazotangela bakongo te, mpo yebi ke bango bake kose présenter mpo na élection. Moto akendaki makambo ya kotala bamachine mpo na élection ezalaki Félix. Félix azotombola population mpona koyebisa bango mpo bakende élection. Aza ye moko te, aza ebele. Yango nazokende wana, nazoyebi biso ke bato nyonso wana baza bato population babeta bango ndenge babetaka monasele na Bakongo. Eza pasi. Jamais opposition soki makambo ya bato bazokufa, jamais opposition azobeta liso ya bafausse commune, jamais opposition azosala déclaration badio milongo na banda bakanga bango na bafabio bamuyambo. Me bazobeta lisolo, atelemisi bato na njili, azoloba ke tozosenga Moïse Katumbi azonga na Congo mpo maponami ezobanda kozala candidat. Quel niveau! Quel niveau ya kofinga peuple congolais! Quel niveau position ezokosangana na peuple congolais ya kotelema bolobaka élection, élection okende na nani? Nani azali candidat ya élection? Nani azali candidat ya élection? Moïse Katumbi, mama. Alors yango mpona solution eza biso balelo tokoti na liba libanda, tozwi solution na biso. Fimbu ya keke na mokongo ya opposition, po bato ya PPRD bakoya na bango su libanda te. Mais opposition nazo na baconférence ya lokuta libanda, tokobeta bango fimbu. Batunaka Roger Lumbala, ayaka wa amonaka ya ye moto akima, abosana banda basaki kuta ya nano akima mbangu. Ça veut dire quoi? Opposition nyonso oyo akenda kose présenter, nazoloba bien devant caméra, nayebi ke émission oyo eza international. Mama na biso mpenza, message oyo mpenza fo oyebisa mpenza boss ya chaîne oyo, obetela yango mpenza cité. Opposition nyonso oyo bakozala devant élection na Congo, boyebake biso na bino génération ya génération tokobomana. Boyeba yango, lokola tozotake bato ya gouvernement, bino bomoni ke toatake bino te. Boyeba, bokende kose présenter na élection, bokende kozwa bakanyaka na bino bozozwa, bokende kosala baventure bozosala na bato ya gouvernement ya Kabila. Bovandi na butu, bolie bambongo, bozwi population, bokosa bango élection. Tokodila bino ti suka. Bino okende élection, biso tozoya plan B na biso contre bino. Plan B eza na bino bato opposition. Vraiment, vraiment, papa Dadi Bayemoto, naza na question mosusu awa mpona pose yo juste na ngai nayeba: est ce que injustice oyo Afrique du Sud ezosala mpona peuple, population congolaise, est ce que bino étant que combattant esi déjà bosi décida boke mpe na gouvernement sud-africain? Parce que tozali komona ke président oyo auti olongwa azalaki mingimingi na président na biso ya mboka Joseph Kabila. Sikoyo bino étant que badiaspora, bacombattant ya mboka, esi bose décida déjà ya kokende na gouvernement na bango mpona koplaider peut-être mpona cause ya mboka na biso? Merci beaucoup pour la question wana. Eza question eza très capital. Soki olandaka Malema, apala langage moko mpona kosoutenir biso peuple congolais. Yango moi na niveau ya Afrique du Sud tocréa mouvement moko ya résistance, tosali mouvement Afrique en fait mpona korejoindre idée ya Malema ya ndenge ya kobunda. Alors toza na posa tobunda mpona kolibérer mboka na biso. Tokenda kotika ba memorandum ebele na gouvernement Afrique du Sud mpona koakize Zuma na baaventure azosala lelo. Neve ya Zuma moto azocontrole bamai nini nyonso eza na niveau ya Congo. Mama, lelo na Johannesburg, na Johannesburg, toza na bapeti na biso mosusu ya baekaida, baza na ba 3 ans de prison ti lelo mpona makambo ya Congo. Biso toza mwana grâce na niveau ya Cape Town parce que tozali na parti opposition, toza na todépendaka na DA, todépendaka na ANC te. Yango moni toza mwa différent na bango. Ça veut dire tokoki kodéclare, tosali nyonso tozosala, mais lelo Zuma na bato na ye na basud africain balingaka biso te. Bango nyonso bazotala baintérêt oyo Kabila apesa bango, bamai nini na niveau ya Congo, bazotala baavantage na bango. Lelo combien de Congolais na mboka baza na masse nini? Bakomi bota biso na misala, balingi biso su te. Mais Afrique du Sud abosani ke première prison na bango à l'époque baya apartheid, moto asisa apartheid na mboka oyo eza Mobutu. Sapato ya liboso Mandela alata, Mobutu moto asombelaka ye. Mobutu abimisa mbongo mpona kosisa apartheid na mboka oyo. Mais tala lelo, biso toye exil na mboka na bango po toyeba ndenge nini kowota na position. Balingi na bango biso te, mpona kolakisa ke pays nyonso ya frontière oyo eza pembeni na Congo bazali mpo Kabila. Toza respecte te, eza kaka Afrique te. Congo Brazzaville balingi biso te, Angola balingi biso te, Tanzanie, Zimbabwe, Namibie, mboka nyonso ozomona wana baza mpona kosoutenir Kabila, parce que Kabila apesi bango baavantage oyo bayozwa mpona bavie na bango. Ça veut dire quoi? Lelo ntango tozobaka tobungisa mindele na mboka, eza kaka mindele te. Il faut kobeta basud-africain, kobeta bazimbabwe. Mama, soki na likambo oyo nayebi ke esala bato mpasi, me nga nalobaka, nasepela na xénophobe. Afrique du Sud, ntango basala epani, parce que peuple wana, ntango basala xénophobe, ezalaka bazodéclare badroit na bango ndenge bakufaka batango apartheid. Soki bamoni mpasi eleki yango, bakoma koluka biso baétranger. Ezaka esengo oyeba mboka bato, bato wana baolinga bino te. So bokoye na bango, epesa biso mayele po mpe na Congo todéclare droit na biso, parce que ozomona moto lokola Chinois azwi Congolais na zando, acubi ye bambeli na ntango mobutu esalamaka te. Soki baobengola biso na mboka na bango, baobengola biso ya bapoto, baobengola biso ya baafrique du Sud, eza mpona epesa biso baleçon ke toyeba valeur ya Congo, ke tokoki kotikela baétranger na mboka na biso espace te batorture biso. Il faut tofrappe bango mpo tozwa espace ya mboka na biso. Tozali na en otage, bakanga biso vivant. Ozotambola, bakanga yo. Ozolia, bakanga yo. Olali kongo, namuki, bakanga yo. Oyebaka te Congolais ezosenga olamuka. Kolamuka na biso eza tocomprendre ke koattaquer basud africain nde yango wana basolo, c'est ça. Ok, sikoyo na ngai nayeba susu question mosusu. Ndenge division to confusion oyo ezosalama entre apareco ya Ngwanda, ndenge nini baza na idée moko te entre opposition? Basangana, basangana. Basangana, bazala idée. Basangana, bazala na idée moko. Peut-être na ka wana ekoki kozala, nayebi te soki okoki koloba nini na place wana. Bon, eloko ya liboso bana na koyebisa yo, opposant solo eza Ngwanda. Mpona nini nabi opposant solo eza Ngwanda? Parce que balukai na gouvernement, bapesi mbongo, akende kotravailler na bango, aboya. Osoko mpe mama aza le seul motu oyo lelo soki komba elamuki na diaspora, ezali baloba o message moko alobi eye na mito bato mpona kosala action. Wana eza selon yo to selon? Te, selon makambo oyo ye nyonso oyo alobaka na position na ye. Soki olandi position na ye, mouvement Apareco eza parti politique te, eza neti bamouvement freedom fighter, bamouvement esali libanda résistant nde mpe mouvement Apareco eza. Ça veut dire quoi? Tozali na posa na baidée. Moni, soki oboti mwana, akola, yebisi ye soki okomi koto oyo kuwa ezalaka, mwana asimbi kokosa obeti ye, akola, akola. Ntango akokola, azwi baleki na ye, akotie bango: mama, bano obetanga kuwa ezalaka koto. Ezaka lelo ngwana akoyebisa biso makambo oyo batravailler na ntango Mobutu. Bana, bokeba mpe ekei. Bana, bokeba, mboka ekei, bokeba. Tala mindele balingi boye, balingi kosala bino boye. Kabila na opposition baosala boye. C'est ça le message oyo biso ozozwa, epesa biso les stratégie ya kotelema tobunda mama. Ozo comprendre? Ata ata ba ange moto akotya bango Nzambe. Nzambe akotya ange Gabriel ayebisi ye kenda kuna kenda obunda na Lucifer. Ange Gabriel ayaki akanisi abeti mpe Lucifer. Ozo comprendre? Coaching emotivaka bato. Lelo soki olandi biso ba africain tovivaka na système ya ya toza na bakati moko toyoka ba leader na biso mingi. Ozo comprendre? Soki leader wana apesi yo moral, ayebi so message moko ekomotive yo oyeba ndenge nini okoki kobunda. Yango biso ba congolais tozalaka na posa na yango. Soki olandi bien ozomona à l'époque tomomona ntango Mobutu azalaki Tshisekedi soki alobi boye population congolais atelemi ville morte. Ozo comprendre? Mais lelo oyo soki otali bien oyo toza na faible ozomona ke opposition ba leader politique bazo fermi population mais motu oyo azoyebisa biso maloba totelema tosala boye moto yango moni tozoka yango moni ide na ye na ide opposition ezobalana te. Ngbanda aloba soulèvement mpona olongaka Kabila fa soulèvement populaire mais opposition tokende tokende na négociation tokende na dialogue tokende na élection oyebisanga mama bakoyoka na ndenge nini? Frank Diongo ase retrouva na prison mpo ani parce que bazalaka na accord oyo bato ya rassemblement basignaka Kabila il faut akende na accord ya accord soki ya lisi ya bai bango basignaka. Mais ntango bato ya rassemblement baacceptaki Kabila, Frank Diongo alekaki alobi papa Etienne toyokanaki boye te, toyokanaki baccord na biso ke Kabila fo akende. Lelo Frank Diongo ase retrouve na prison, akomi paralyse. Soki makambo mpo na nini atelemeli to ya population. Lelo oyo opposition balingi koloba verite te devant peuple, bazoloba verite faux charbon. So oyo bakisi bakomi no totimbeli bango bakisi oyo bazwa na Angola, bazotya biloko moko na sala olemo mpo na koyebisaka population nyonso oloba bango bandima kaka yes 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 yes. Yango opposition azosala. Soki mpe mama biso toza na posa bayebisa biso te, tolingi tosangisa idée yo ye na ata mpe journaliste mama yo mpo kopesa idée na yo oza congolaise malgré toza journaliste yo mpo koma te wana idée na nga namoni il faut tosala mpe tosala tosangisi idée nde toza nango posa, toza na posa biso tout na population opesi tozo toi peuple toza ba politicien te, tozobundela na population oza na Kinshasa liloba moko liloba moko. Mais sikoyo omoni te ke mboka etambolaka na bamikonzi ebele te. Soki nga napesi idée na nga, yo opesi idée na nga, mo cameraman mpe apesi idée na ye, omona te ke ekopesa ekopesa topesa na moko please. Ozomona te ke ekozala un peu nayebi te ndako etambolisamaka na papa na mama. So ekomi ke papa alobi A, mama alobi B, mwana alobi C, ndako wana etambola su bien te, nayebi te. L'étape nini fo yeba, l'étape ya combat basangisaka idée. Soki combat esili nde kosalaka organisation bomemisa chef na combat. Chef aza te, patron aza te. Ozo comprendre? Toza biso nyonso kosangisa idée, état d'esprit nde tokolibere Congo. Ozo comprendre? L'état d'esprit nde balibéraka Congo. Tolobi tozosangisa état d'esprit na biso, idée na biso nde kosala formule tobeta gouvernement wana elongo. Ozo comprendre? Alors nga na kosenga na baopposition nyonso baza na kati ya Congo, bolanda nga, oyo alingi abunda ya solo, please mekofungola écoute. Ngwanda avandaka na poto, bozala na cohésion moko, bato balingi kobunda ya solo nde tomonaka balbert moleka bakendaka bapoto, bafred Diongo, badioni mbongala. Mama, tozali bapoliticien wana baprison bazosufri, bakomi baparalyse. Lelo continue akenda poto, continue loboko esalaka lisusu te mpo alobaki sauve le Congo. Comprendre? Lelo continue akoma paralyse na poto mpo alobaki makambo ya sauve le Congo. Ça veut dire quoi? Toza na posa tosangisa baesprit mama. Soki to Kabila azosakana na biso parce que congolais aza na niveau ya koluka makambo ya mbongo kaka, totya nanu bitumba, tozwa bambongo na biso. Mama, moto akoso te, moto avanda na pdc, moto avanda na poto ala mbongo asangisa kolo libele. Moto moko to ayebi soki onga boye te, odombo asalaka bambongo. Babe Mosombo namonaki mpe na bakumbaka grand car, aza na mbongo. Colonel Hippopotame aza na mbongo na bapoto wana, ozomona wana, ozokomona yango. Bagénéral Dejo, bamama Konga baza ebele, basere nanga mosusu nabosani, bakongo bakongo na bapoto, bacombattante bana bambongo. Tokomi na moma oyo tosangisa bambongo, toyeba nini tokoki kosala. Nayebi ke tozalaka na déception ya mbongo topesaka miyibi wana ya bato ya UDPS, baliaka biso mbongo imperio. Yango tomoni bato bakoma kobanga moke, mais toza na moma oyo kaka na biso na kati ya combat tocréer des stratégie ya kosangisa mbongo. Lelo biso na kati ya Cape Town awa, mouvement tosala Freedom Fighter, tozosangisa bambongo mpo te bandenge nini tokoki kosala idée ya kotake, parce que toza na soutien te. Mutu moko te oyo akolobake ngai azwi mindele moko connexion basoutenir. Il faut bazala bacoréen, il faut bazala bajaponais, il faut bazala bacorée du Nord, ozo comprendre, oyo balingi baaméricain te. Nde tokoki koke wana azwi connexion moko na Russie, bayi basoutenir biso mpona frapper Kabila wana. Faut connexion na so moto ayebi oyo nazwi connexion moko na France, mpe nazwi connexion moko na Amérique, bayi basoutenir biso mpona Kabila. Lo eza baaventure, eza baaventure. Ça veut dire tozala esprit moko biso tout opposition baza na Kinshasa. Eloko tozosenga na bango, bazwa matoi na bango, bameka mpe na koyoka oyo biso tozomona libanda. Mama, biso nde tozomona esika bakolo oyo esalamaka awa na Indaba Mining. Le 12 avril bazalaki na conférence ya minerai awa. Après conférence ya minerai wana, bakendaka kosala babusiness na Rwanda kuna. Touti komona président ya Chelsea auti okita na s na Rwanda mpona kosala business ya liama ya bacoltan. Ça veut dire toza libala, tozomona malgré bakongo ya système ya délestage na Congo mpo bato balandaka bainformation te, mais biso tozali bien placé na information libanda, tozolanda makambo nyonso ya nini. Donc toza so na ta sentiment te. Oyo nazoloba kaka, bakomata nyonso boza na poto, tolongola ta ya sentiment. Velanga boketu ya yango, nayebi ke balokangamaka na masa na wana oyo ya Burundi wana na nkombo ya soki ya bakombo moko wana Burundi okangama na ye, ayaki kodétruire komba na yo. Eyo nazosenga, zonga na esprit na yo. Bababe Mosongo, badongo, bino nyonso, bamama Kongo, bato nyonso, ozo comprendre. Mama Kongo akotaki na sentiment oyebana na babe Mosombo mpona koloba makambo ezanga ntina. Tozosenga koma na France ezonga. Bacolonel lite baza kuna, koma na France il faut ezonga. Ozo comprendre, tosangisa esprit moko biso nyonso bakombata toza libanda, tosangisa nde esprit. Okomprendre ngo, bomoni Fally ayaka beta na Cape Town awa, ntango tokangaki esprit, Fally akimaki. Bokanga esprit, tosangisa esprit, tosangisa bambongo. Motu nyonso na poto aza na mbongo ndenge aza wana, toyeba nini tokoki kosala. Soki esenga tokende koluka ata baterroriste moko basala mosala na mboka, il faut tosala. Mais seule solution tokomi nango yango. Vraiment merci. Question na nga suka, vraiment na ngai nayeba, na ngai na pose question oyo: ndenge nini Mosengo asengi occupation ekende kosala transition sans Kabila, mais opposition bazosenga toujours bakende na élection? Mpona yo combattant, eza ndenge nini? Opposition médiocre, parce que Mosengo alobi oyo esalaki, aloba asali marche pacifique na Congo, occupation ebima, mais opposition bakosaka bato oyo nakende esika moko. Mama, yango nazoyebisa yo, bato bakangi biso en otage na minute oyo ezali opposition. Bakisi na bango bango te na sala lolemo mpo badise bato. Il faut to balobeta opposition. Donc mission oyo tokoki kosala na ministre oyo biso tout, il faut to balobeta opposition. Soki kaka na piste oyo tobeti opposant avant tokóma ti décembre, toréussir opération tolinga tosala. Naza biso vérité, tolanga bato ya gouvernement oyo moto akoletisaka ye, akoyaka na ye na poto esika bakombata baza te. Mais okomona motu moko neti o ancien politicien moko ya Kabila nde tomonaka baboketu bayambaka ye na poto, oyo aye alobi ke yakomi moto na biso. Mama nango azobomelo te. Moni bato banda kotrahir biso banda 2006, 2007, mpo na nga ata bakufi na osepela. Ata nde je kokoro nde azobi azosalela makila na ngai elobela na eloko te. Ye kuta kufa mpo azalaki traître. Bango nde bavandisa Kabila na pouvoir na baoyo oyo oyo azolula ye wana azala na poto Francis Kalombo. Bango nde bavandisa Kabila na pouvoir. Ozo comprendre? Lelo baye babateli na nsima ya diaspora baloba ke baza bacombatant balingi Kabila te. Bazodistre biso, baya bamission libanda mpona kodetruire Congo na biso. Ozo comprendre? Eloko ezosunga biso parce que mpo tozobunda na prophetie. Prophetie na biso oyo banda batika ba prophetie na Congo. Moto ya liboso atika prophetie na Congo eza Molele Mai Mai. Abimaki libanda ye kobunda mpo na mboka na ye. Prophetie ya suka oyo eza makasi na Congo ezali prophetie ya Simon Kimbangu. Bana bilaka bakowuta libanda mpo na kobundela mboka na bango. Tomoni Lumumba azwi prophetie ya Simon Kimbangu, atelemi abi non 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 non. Peuple liboso bazwi Lumumba batu oyebi na vie soki bazwi mutu mobimba basali ye cérémonie batuli ye balie ye mama atiki deja message yango omoni bato nyonso oyo tozotrahir mokoma na biso ya ingeta tala masolo na bango bakufaka bakokende baprison balingi te me biso okende baprison tosisi babe tokokwesa bakisi ozo comprendre ntina oyo bato bayebi tadi bayi moto ngai nazali combattant ya négociation te Omoni tosali emission boye soki obengi nga ata yo ke obayi moto réunion moko eza kuna ya PPRD nalingi yango yo oyoka bakoloba nini nakokende kobunda po nga naza combattant négociation te ozo comprendre nga naza combattant négociation te nga naza combattant te obayoka motu te bango bazoyoka biso te na Congo mpo na nini biso po toyokaka bato ya PPRD oyo bazoloba Kasi na oke obunda na yango balobaka ke ba combattant boza bato ya desordre po na pale bango po ebengo oya wana oyoka nini baoloba na kati yo oke kuna oke bitumba yango balobaka ke boza bato ya desordre. Bato naloba naloba eloko moko population eleli nzala ese bato ya gouvernement bapesi bango biloko wana siko ngai oyo oyebisaka nini libanda ke o te omoni population azokufa nzala obetela lisolo nde libanda esika ngai naza aza nayebi na ngai nayebi na ngai nzala te susi kaka mpo mama na ngai lia mosusu na basituation eza kuna ata moke totina me ngai bayi moto nayebi nzala te nayebi nzala te meme kolia na ngai eza problème mais komona situation ekomi na congo toza na na position de faiblesse ya kolia kolia eza nanu problème tokesi na courant yo kwana maboko ya centre africa mama Tala ndenge oza mama. Soki lelo okiti na Congo boye eza dega. Journaliste moko te na Congo aleki yo. Na vie oyo omena mama, oza na motuka bien. Motuka oyo okumba na mboka na mama eza motuka oyo ministre na bino soki Muzitu nde azalaka na yango mama. Oza comprendre? Il faut toyeba makambo eza. Na mboka oyo kutu ya pasi, ozala facilité osomba motuka. de plus de 20 000 dollars 30 000 dollars asi yebisa ngai bachroniqueur na biso baosala bamission kuna na congo mpo asomba ata motuka fo asala kindumba soi mpo na façon de parler na nga ozo comprendre mais yo osalaka esika bien maître 120 asalaka mais oyo bozozwa lelo oyo okomi oyo ya crédit na yo déjà plein déjà lopango avantage wana tolingi na congo Yo koya libanda oyo oconvaincre nga neti nini ke o oh, nga na ye na convaincre yo omoni konga non il faut kobeta il faut kobeta opposant nyonso wana sixième mois tokokota oyo mama kangana wana nayebisi yo soki tobeti ata 20 opposant tobuki bango maboko bazo comprendre bango tokopesa bango leçon bato yango boma mpenza bakufa libela eza bato pepete ozo comprendre Okangi opposant libanda otubi etonga si azala nango nano amonaka vie na ye ndenge bacontinue basouffrir lelo babeta ba batonga ya poison retarde na nzoto badiomi nongala bamiyombo bafrere diongo baza ebele baza ebele na kati ya prison donc mama ezali mpasi yango biso mpe To comprendre que totia sikoyo maboko na biso na opposition. Soki totie maboko na opposition, to trouver solution. Vraiment merci merci vraiment merci beaucoup papa nanga pona eh, na ndenge ondimaki koyamba ngai namoni tokomi na suka toyebi toshite mission na biso na osenga na yo juste soki oza mais papa ata kutu Bato ba population, ba internaute baza mpe na mposa peut-être bamona mpe elongi mpo degra kaka oza nango, nazobanga na obeta nanga likofi na dusol na mire. Soki okomona ata chapeau ta na lunette, opesa ta mot de la fin na yo na public oyo ezolanda biso na minute oyo, ekozala mwa bien vraiment, parce que là naomona Matekila, commune Matekila, la femme légitime ya Aimé Makanda azaka otaba bien binyonyo oyo obanga makambo te to nini. Opesa ta mot de la fin na yo na bato baolanda biso. Merci beaucoup. Bato tu bayebi na bango Dadi Bayimoto le Seigneur, bato ya prophétie oyo bazobunda ya solo. Kasi na lunette na chapeau boye omona na Nazolongola lunette na nga, botala bino nga mpo komona na bino nga. Tobaki tochange système, donc lokola yo osengi nalongola lunette na nga na chapeau, fo nalongola, parce que lunette na nga eza nanga, eza eji ya mamoto, chapeau na nga eza nango boutique. Mais bomona nga sikoyo bien, Dadi Bayi Moto yeyo ya koloba eza te. Napesi nga mbote na nga mingi vraiment na batanti na nga, bacombattant bamanene na bafrance, général Popota, surtout les résistance ya Pareco mpe na ngai, bino nyonso kozala ensemble, bobunda na état d'esprit. Bamesa babunda na bango na niveau Afrique d'ici awa, bapitu ngweni, bangubu mbangu, joku mbangu, bagénéral katakata, bino nyonso. Nabosani te Bembani, nabosani te bino nyonso, bafredi Mbenga, bino nyonso bazalaka na bino, bachristien Sita, Jimmy Molima Bitumba, Badris Kandiko. Nabosani te mokusi atalo Papi Suka. Yoka na kombo Jimmy. Jimmy Molimo ya Bitumba, amiral. Nabosani te lieutenant John Kitete Vene. Alors bacombattant nyonso bozalaka na arma tungulu, nabosani te ve na ngai Justin, nabosani te double maître Jérôme, na bato nyonso balinga bayi moto. Donc combat ya Cape Town eza complet. Nabosani te Mike Alomba, bino tout tozali complet na kati ya combat Cape Town, tozali mpenza fort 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 fort. Alors Freedom Fight aza toujours kocontrole Afrique d'ici mobimba mpona makambo ya mboka. Donc toza tozobunda, tolingi nde changement na poto, na Belgique. Alors bacombattant ya Belgique, botika baventure bosala, lex l'air ta ekei déjà, toza so ata baventure te, parce que baventure mingi ezosalama na Belgique. Tozosenga botika baventure wana. Mama Yuyu, motu mwana yaya tya na se, nayebi état d'esprit na obundaka makasi. Mama Yuyu, eloko na nga mpena mingi, susi na nga eza ke naza na mposa colonel Odombo na ya Babe Masongo. Vraiment bino mibale fo bosola bien, baselezino bino tout na France wana, bamaître Timo, bino tout. Alors ezalaka esengo ya mingi kotanga bakoma bato bundaka na bango. Donc nazo reconnaître bato oyo baza makasi na komba général, neti général Popota oyo basimbi Londres, ozo comprendre. Donc baza ebele, mosusu bakoma ekimi ve na ngai bita, ve na ngai bita émission Pareco. Nayebi ke mare yeyo, mare azosala baémission makasi, aza lesele émission oyo na kati ya Afrique d'ici na minute oyo, ye nde abate record. Na kozala na sentiment mpe vie libita na kopesa mare numéro à partir ya Londres, bosolola na mokonzi na ye kuna. En tout cas émission soki bando okota mpe na site ya Pareco, ezala malamu mpona promotion mama, parce que aza mama oyo vraiment aza na combattant ndenge aza wana, abundaka makasi na mboka oyo. Vraiment baémission na ye eza baémission kolanda, azolobela makambo ya social, eza kaka politiki te. Nyonso azoloba, o publicité ya shop boye, o olingi boye, o olingi otiama ndako noteka na poto, yebisa mama oyo, o olingi paster moko boye ayibaki mbongo boye, aviolaki mwana bato, yaka na ye awa na ye ndenge aza na boye, tobenga besenga nde. Donc aza avia kilo, donc aza avia pete te, donc aza na mama besenga nde. Donc yo ozocontrole o te besenga nde, donc oza mpenza na masolo tu mama besenga nde. Komona wana ya yo baboto te, me nga na obenga besenga nde, donc oza kilo ya mboka. Merci beaucoup. Kilo ya kapa. Merci beaucoup. Là, moi aussi, je profite de l'occasion quand ndeko na biso bayi moto alobi ti totanga bakombo bato, eza juste na signe ya reconnaissance, hein, mpona kozala ingrat te to ingrate te. Neti nga boye, bato nyonso natanga bakombo na bango parce que naza reconnaissante na babienfait na bango. Là je vois mon boss, hein, mes deux boss, le frère Richard Madeka, que je ne manque toujours pas ya kopesa ba merci mpona occasion, et toi 16 mm, tonton Mwinga, hein, tonton Mwinga. Ata tonton Mwinga, mobali ya sérieux. Donc bah, grand merci à toi. Là je vois mon idole, hein, je vois mon idole Rebecca Pukuta, hein, consort na ngai. Donc bah, grand merci à toi. Je vois ma petite sœur, hein, la météo là, Thérèse Mantekila na kati ya France. Donc ba gros bisous à toi, petite sœur. Nabosani te ya Guylain Kambi, mon grand frère propre, mon yaya chéri. Donc ba grand merci à toi, Guylain Kambi, Force One na kati ya Canada. Eh, avion makasi. Donc avion wana ata bopeti yango masasi nde nini, masasi ekota te. Nabosani te kopesa famille Makumbi bambote ebele. Napesi famille Makumbi mbote, napesi bato nyonso oyo boolanda biso na minute oyo. Napesi baremerciement na ngai vraiment na mobali na ngai, mon mari, hein, mon mari, mon épouse. Napesi ba grand merci pour ton soutien, papa. Et je remercie mon caméraman, hein, il joue deux rôles, il est caméra en même temps mon sécurité personnelle. Donc azosala sécurité na nga et puis azofilme ngai. Donc merci à toi, André Chimina. Donc ba gros bisous à toi. Mpe napesi mama, mama mwasi na ngai, mama Genesis Lorel Kena. Napesi grande sœur na ngai Vero Aime Nyeka, Francine Makui. Nabosi te papa Kati. Donc vraiment so napesi mama Genesis te, po oyebaka bayi moto azalaka na mwasi na ndako na mwana. Alors boyebaka, oza comprendre, ti toleka na baémission, eza te ke soki olanda nga na TV mpona kobundela Kongo te. Nakaniselaka bayi moto wana ke un jour nakozala tie na palais longola no idée azalaka na mwasi milita. Vraiment merci, papa. Na kozwaka mingi te. Ngai naopesa baremerciement na ngai lisusu na famille na ngai mobimba, naopesa baremerciement na babelle sœur na ngai nyonso, tuna babeau frère na ngai na France. Là je Sorry, nabosani te sponsor na ngai, oncle na ngai El Pasi, El Pasi, oncle na ngai na kati ya London. Nabosani te vie oyo apesaka ngai état d'esprit na mama Yvonne, mwasi na ye, mama bana na ndako. Nasulisika wana. Nabosani te tonton Chou, merci. Ok, merci vraiment, merci beaucoup. Napesi na banda olobaki, napesi babelle famille na ngai nyonso tu mbote. Là je vois mon général Corias, hein, mon général veut dire babi yo combattant solo peka na kati ya France, mon général Jean Corias. Donc merci à toi. Et la Bible, hein, la Bible est dans la Bible, mon beauf. Donc bah, gros bisous à toi. Là je vois Marceline Kajima, hein, ndoya mwana nga. Donc bah, gros bisous à toi, grande ma soeur. Et là je pars à Londres, je pars à Londres, je vois ma copine Pacheline Mbombo, hein, Pacheline Mbombo, bah, gros bisous à toi et à tous les enfants. Nake na Suisse, là je vois mon grand frère propre, hein, mon grand frère propre, mon grand frère vraiment ya makila, Adam Skunda Diallo, hein, Adam Skunda Diallo, ya na ngai aza na 11 diplôme ya sécurité. Donc soko boyo ofandi na parce que ye aza na ba diplôme confirmé, hein, na Zurich wana. Donc là na Londres, nazongi na Londres, je vois mon tonton, je vois mon tonton, tonton Douglas, hein, tonton Douglas, merci vraiment beaucoup mpona baconseil. Tokokoba toujours kosala kaka na kokoba na baconseil na bino. Vraiment nakosepela mingi en nous suivant. Soki baremarque ezali, il y a nos deux numéros qui s'affichent là, bokoki toujours kocontacter biso. Eza mpe sur WhatsApp. Baremarque na bino ekosala biso vraiment que tokende lisusu liboso. En tout cas napesi bino bagros bisous, merci à tout le monde, bye.